Okoma te, azwa vraiment temps ya kotravailler maestro, et puis aza na batike na ye omo meme ata koloba, meme ata kotambola, meme ata kovanda. Donc aza na batike ne atika maestro na eloko te. Oza comprendre? Wana aza mwa mayele ndefa te. Ya village, awele toloba. Na porte. C'est ça. Ya te, lokwa bango basota, atoboli batola, bimi kuna oyo asote fenêtre te, ye mpena na porte mpenza. Papa abi lei, vas-y bula. Sikoyo ke ndenge lei abima, abima lokwa mpo acontre ye, ezalaki bongo te, ezalaki bongo te. Donc soki oyebisanga nde eza boye, par exemple ngai ndeti na bebe na nga Aidemson, donc nde nabota mwana na nga moko ya bogar ya pembe, donc nabota lisusu te. Donc papa ocontinue toujours. Soki oyebisa ngai nabota ti. Bokola mpe ezali. Soki oyebisa ngai, donc nde nabota mwa mwana na ngai kitoko makasi, aloba français bien, ale natika nabota lisusu te, mpo so naboteli eleki, donc ye azoya mpo abotola kiyaya oyo. Voilà. Ingénieur 15 Basile. Ingénieur 15 Basile. Ingénieur 15 Basile. Voilà, bienvenue na bino bandeko balandi, chers internautes, baabonnés nyonso ya Kosa Leka Télévision. Merci pour la confiance et surtout fidélité oyo boportaka toujours na chaîne na biso Kosa Leka Télévision. Kosa Leka Télévision emela bino toujours ba news ozalaka très très important pour na bino et surtout na émission Jour J chez Ken. Jour J chez Ken ezalaka toujours na actualité, omemela bino, emela bino baartiste na bino bomonaka na mosika, obwaka na besoin ya kolanda bainfo epa na bango. Lelo toyambi nani? Lelo toyambi artiste na biso monene, le DA, le chancier du village. Toyambi DA, c'est-à-dire moto asalaka mosala monene na nsima. Soki boyoki le président Patrick Bekam azoyemba, moto arrangeaka banyonso banyonso. Toza na ye awa, toza bongo na Horizon Solo Misapi Soin. Nasi eza aza moto areprésente lisusu bino te. Ingénieur na biso Glory, kotisela biso l'invité, tomona ye. Horizon Solo Misapi Soin. Quel Bonjour. Mapuya, Nga master. Nabenga ojika. Eh, nga benga ojika parce que koyoka même boyoka solo poto eza kaka. Horizon Solo. Aleli, aleli vraiment, non. Bongisa te, Ouais, Horizon Solo. ça va, ça va vraiment. Toujours na guitare na pembeni. Défaté, défaté. C'est-à-dire yango nde boulot vraiment. Yango nde mpenza tata na mama. C'est ça, Horizon Solo. Défaté. Mais eh, Horizon Solo fo nakende mwa mbangu trop. Est-ce que oyebi mpe Mark House oyo ya Jet Set ya Ferre Gola? Bon. Président. Désolé, totya na mwa frère moke, napesi bambote te Voilà. na bato to baota ya biso. Et ozonga Na wa Horizon respect, Solo. na respect vraiment bato tu baota ya biso, peu importe moment bakozwa temps ya kotala émission oyo eza vraiment chaîne na bino Kosa Leka. Bosabone, esala bien, bopesa biso force nde ezala kaka. Bambote pa président na nga Patrick Bekamo guide, merci vraiment na nyonso nde osala, et ainsi que na bamembre tout ya bureau, CG Serge Ngumba, Joël Mola, Lulu Bangamo, Mandela Cholo, Gabek Akodi, Junior Samarola, Obed Chimweni, Juma fils arabe, baza vraiment ebele, Mascara Vangu, qui encore, Hermo Lisasi, Job Ndinga, voilà, baza vraiment ebele. Horizon Solo, nazongaka na question na nga malgré badédicace nosi eleki. Mark House ya Ferre Gola, oyebi ye, non? Ouais, nayebi ye, nayebi ye, aza guitariste, aza mpe DA ya groupe Jet Set. Ndenge moko na yo. Ndenge moko na ngai. Mais bayebisi ngai ndire okomi lowa ye. Nakomi lokola ye? Voilà. Médiatiquement parlant, c'est-à-dire babi Horizon Solo mikolo azosakana te, c'est-à-dire yo papa bato ndie ezokende lowa ma Mark House, mais yo ndie osala na mwa ndenge moko boye. Ndenge akote DA DA. Marc House, topesi yo mbote esika ozali. Todémarre te, mais deya lokwa yo babi okomi lokwa ye mikolo oyo, Horizon Solo. Te, nakomi lokola ye. En vrai dire, toyebi yo na bamédia, olekaka souvent, otutaka na babordure te, mais ces derniers temps tomoni vraiment moi Ekomi tono. Ekokwani, ekomi makambo misusu. Nayebi so eza ya bordure esu te, babi ozosasa bato mabe mikolo. Omotene tolandalanda parce que biso net tolingaka mwa esika mambo ezali à part boulot. Balobi la bouche autorisée ya Patrick Beckham ekomi yo apparemment. Ah, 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 vraiment, bon, nayebi te. Baamoureux to la bonne musique, vraiment, soki ba baintervention na nga na bamédia soki ezozala mabe, vraiment bolimbisa. Nayebi te, nayebi te ezodérange nde bongo. Kokóma lokola Damba Mark House, Fredi Makola, non, ye aza ye, nga naza Horizon Solo. Donc abetaka guitare, nga mpe nabetaka guitare, mais kokóma lokola ye, bon, nayebi te. Koloba biso tunga mpe daya na oloba. Nayebi te kokóma lokola ye, nayebi te nde olobi ya kotuta babordi. Bon, nga na otuta nanga te. Nga na osalaka juste appel epai baamoureux to ya la bonne musique, bachancer, bavillageois, bawarrior, bagaulois, baspiritas, bacultivé, bawengemen, batutu ya latino. Donc basomba babillet na bango parce que événement eza moko na Hilton Geneva. Oza comprendre? Yango nde nazobetelaka ase te. Donc nayebi te soki ya dehors wana soki nazo Question natuni yo euti parce que nauti ozala na Congo Central, na Kimpese. Nauti ozala na Jérôme Madia. Napesi ye mbote. Kami, napesi bino mbote esika bozali. Tolandi yo na mosika, tolandi yo mna na chaîne moko ya télé. Oh, mais tobi oyo Mark House, Horizon Solo nini na ye. Ah, voilà, yango moni question faki nakomisa yango mpo bamonake tolandaki na bango en sorte. Sinon, félicitations pour la boulot et surtout ces derniers temps, médiatiquement parlant. Merci. Boulot ezosalama, toyebi job mosala esalamaka. Médiatiquement parlant, tomoni boulot ezosalama, c'est-à-dire bouche autorisée ya les chanceux, tobenga eza yo. Toza na biographie ya kobeta te parce que Horizon Solo toyebi ye misapi soin, toyebi bandula abetaka mambo ebele ebele. Lelo toyebi mingi na masolo ya concert. Si, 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 si. Voilà, toyebi na masolo ya concert, hormis mambo ya ya polémique ebele ebele. Boni concert bozo préparé parce que eza kala te, kala te vraiment concert ezali. Vraiment. Préparation eza boni? Bapréparatif ezoleka vraiment bien. Mokonzi ya mboka azalaki awa te, azalaki libanda, akenda kovisite salle na biso tobeta wana, Hilton Geneva. Akendaki wana, je crois bomonaki déjà baimage ezalaki wana, visite ya salle. Vraiment, makambo tout eza bien, eza mpenza très calé. Biso mpe tovandaki te, tozalaki toujours au four au moulin ya kotravailler, kopréparer baspectacle banini ndenge ezalaka mpo ke tolesa bana Genève mpenza bilei ya bien. Oza ntango bakozwa mpenza rumba rumba, bayezwa sikoyo sakuba, bacomprendre mpenza oyo eza mpenza bachance. Donc tozwaki vraiment ntango kotravailler vraiment conséquence. Yo oza deya, yo oza deya, répertoire nini bobombeli bato? Est ce que ba WhatsApp ekozala, bamama, bacode la route, bachallenge, ba ex préféré ekozala? Yango nde mpenza moto esalike pour ke tozwa baproduction oyo toza nango. Eza mpona banzembo na biso. Biso eza groupe d'accompagnement te, eza groupe d'interprétation mpe te, biso eza orchestre. Oza comprendre? Les chanceux du village. Donc nazopesa mpenza un grand merci na bato tu baozwa temps consommer batitre na biso ainsi que na album na biso Histoire. Oza comprendre? Ezosala vraiment bien. Yango moi mpenzaki baproduction ezoya de part et d'autre, à part kobeta ndula Suisse, bazwa mpe lisusu visite ya salle moko na niveau ya France wana. Donc tournée eza molai. Tout calendrier eza mpenza kosakana te. Nyonso wana eza kaka mpona album na biso Histoire. Donc soki tosalaki yango mabe, lelo baretombe elingi ezala te. Voilà, deya nalobi bamawa oyo Patrick Bekam ayembela, akoma koyembela bino nde bozofour moulin ya guitare, c'est-à-dire bino bopesaka sens na nzembo. Ezalaka di ya nini? Parce que koyoka nzembo lokola Code de la route wana ya chanson préférée na nga, franchement, avant nasimba micro, nayebaka nakoyamba yo soit nakobeta masolo ya Patrick Bekam. Code de la route, bamawa, et puis message apesa na nzembo, toyebi te azokopie nani, toyambi ye moko te, mais ye oza deya na ye, yo nakopesa biso information. Bon, omoni président nanga Patrick Bekam. A travaillé trop, a travaillé trop, aza na expérience vraiment makasi. À part kotravaille trop, ayoki yoki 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 mpe bakulutu ebele. Avandi mpe lisusu na maestro Fabregas temps molai. Mais niyebi akomi lokwa wana. Koyoka nzembo mpe lokwa WhatsApp, oyebi se na fana na mutu aodifférencier Fabregas na l'œil du maître te na nzembo ya WhatsApp. Ah. Si si, nayebi te, ezaki ye ebele okoma. Te, azwa vraiment temps ya kotravailler maestro, et puis aza na batike na ye omo même ata koloba, même ata kotambola, même ata kovanda. Donc aza na batike ne atika maestro na eloko te, oza comprendre? Wana aza mwa mayele Ndefa te. ya village, en vrai dire, toloba. Awela na porte. C'est ça. Ya te lokola bango basota, atoboli batola, bimi kuna, oyo asote fenêtre te, ye mpena na porte mpenza. Papa abi lei, vas-y. Na bobimisa ye, il paraîtrait, toyoka ve na biso sele yo alobi obimisa ye po adiembela bina file mpe. Non, so olandi bon, biso tu totala message ya grand maes Poutine. Apesaka conseil, ayebisaka frère ya leader na ngai ke tika kofinga moto abimisa yo. Oza comprendre? Mpo ye aza motu abimisi, aza leader, oza comprendre? Si olei tema, aza mwana mayele, amoni sikoyo ke ah, ndeni yo ozofinga papa, bato tu bayebi ye nde eza bo moto abimisa biso nyonso nde toza, eza maestro Fabregas, ozofinga nde, oza comprendre? Ame korecadre na baémission bani bani, tala sikoyo lelo résultat. So ye sikoyo, selon ye, abula sikoyo ke ndenge lei abima, abima lokwa mpo acontre ye. Ezalaki bongo te, ezalaki bongo te. Donc soki oyebisanga nde eza boye, par exemple ngai ndeti na bebe na nga Aidenson, donc nde nde nabota mwana na nga moko ya bogar ya pembe, donc nabota lisusu te. Donc papa ocontinue toujours. Soki oyebisa ngai nabota ti. Bokola mpe ezali. Soki oyebisa ngai, donc nde nabota mwa mwana na ngai kitoko makasi, aloba français bien, ale natika nabota lisusu te, mpo so naboteli eleki, donc ye azoya mpo abotola kiyaya. Donc bisika wana nde ye akomprenaka bien te. Et pourtant frère na biso Poutine apesaka ye conseil ya bien, atika kofinga maestro. Tala lelo résultat, oza comprendre? Tala lelo oyo résultat, tala lelo oyo résultat elobi Horizon Solo Misapi Soin, Horizon Solo. Est ce que bobengisi bina file abeta lever le rideau ya concert na bino, eza moquerie, eza si na reconnaissance, eza nini en fait? Tozo comprendre phénomène wana te, parce que makambo wana esala base mikolo. Ya solo. Bobengisi ye, bozo koconfirme mpe bozo koaffirme aya kobeta lever le rideau ya concert na bino na rang na ye azali, ah, nayebi te eza na boule nini. Bon, eza facile te otya date neti na mikili, eh. Eyabi na pasi fort, eyabi na pasi ya pasi fort, mpo baotala na bacursus na yo, beta wapi, makambo na yo, baotala-tala baparamètre tututututu, voilà. Donc eza facile te otya ndeti date na niveau ya Europe, eza facile te. Ken baoluka banzela fort, à part grand prêtre Aigle, grand prêtre le padre maestro Fabregas, lei nde na génération tatie date 2023, afongolaki, akangi riska mpe 2024 kaka ndenge afongoli mpo akokanga lisusu rendez-vous 2025. Est ce que eza nini motivation na bino, soit eza chance, eza biso tokomona lokwa maestro Fabregas aza na nsima mambo oyo? Ata kuta aza na nsima, nsima kuta eza moke, doye mpe nasali kata ntiango na moto amemi leye awa. Voilà, donc bozo koaccepte yango. Etali biso te, nde nyonso bokoloba. Ezokende bongo. Tondimi. Est ce que mais boyebaka ke le azala su na label ya maestro Fabregas te. Akoma ye moko. Akoma ye moko, akoma indépendant. Donc so akute na circuit na ye, asali ya bien, eza kaka ke mpo arespectaka mentor na ye. Mais so amoni eloko moko boye epesi ye mpe mwa compliqué, aa na droit ya kobenga mpe père na ye. Est ce que eza secret ya réussite ya musique, korespecte père esika okuti? Parce que kokabona nyonso mpe yaka na ndenge bien kaka te. Mais sinon, est ce que eza secret ya korespecte mentor na yo, soit patron na yo esika okuta? Eza secret, respect eza secret ya makambo ebele mpona réussite ya makambo ebele na vie, eza kaka musique te. Batiaka bras de fer na papa te. Ozocomprendre? Tala résultat, bino moko omona kaka na terrain nde nini ekende kekeke, makelele makelele. Batala sikoyo lelo, le azali na ye aotravaille na silence, na tranquillité. Tala sikoyo makambo ekende. Ozocomprendre? Oyo azali koloba loba loba loba, baoyo koto bakie koto. Tala sikoyo, peuple congolais alingaka ne bongo te. Peuple congolais balingaka na bango na buzoba te. Omesenisa ye na buzoba ere nyonso te. Bayebeli yo papa na yo, ye yo oke koma susu yaya papa na yo na nde. Est ce que Patrick Beckham aza na bafanatique? Atalaka na bavillageois nde baa na nsima. Ebele, bachance bakomi ebele, bavillageois déjà totyaa déjà makila. À part bavillageois, bachance mpe lisusu baza na nsima. Bachance tokomi ebele fort. Bachance partout dans le monde. Boyobakisa nini na musique? Parce que musique eyaka déjà, rythme bobeta déjà euta village. Bino botie lisu mwa nini na kati? Le sikoyo aye na barumba actualisé. Ozocomprendre? Tout oyo tozosala, bien sûr esalama nango, y a pas du nouveau, mais eza kaka na baretouche mo boye osima yango. Olobi ke lei ayembaka boye, bamawa wana. Nde nayebi soki banzembo loka bamama lei yokanga ta. Otie na génération nde baza wana, au moins sikoyo ke neti l'autre là ayembaka terre à terre, osola mpena clair. Aza kaka ba yeyeye, donc banda bandaki kogangaganga na litoi pasi, donc bato baka comprendre message te, eloko te. Mais soki so ozwi ndeti lei, osentir aza awa aoyemba, azo adoucir motema mashur, ayemba na oloba. Banzembo lokwa ya bamama lei, nayebaka te inspiration nozwango wapi. C'est-à-dire nzembo wana, biso baorphelin ya bamare toyebaka importance nango. C'est-à-dire big up na yo président na bainspiration wana. Et puis ya nzembo moko ekotika l'éternel wa bamama ya bapapa oyo etikala vraiment. Basense wana, Horizon Solo, bobeti répétition, bosali répétition moko ezobrille mikolo na net, mais bozongisi lisusu biloko ya ve na biso ka bose bulembi, parce que bobeta kuna, obeta Zakala, obeta babiloko ebele ebele. Mpina Johnny Mbembe, artiste, napesi yo mbote. Est ce que Johnny Mbembe azalaka content na nani, na lei du maître? Parce que azwa bamusicien bayo, ba Johnny Mbembe nani oyo pitoka bose bulembi na ngai, natuna, azalaka content na lei parce que azwi bamusicien po abeti lisusu eloko na ye chez ocréer polémique te? Parce que ti sikoyo noka bose bulembi alobi te, tokende tozonga. Bon, nayebi, navanda mpena na ex patron na nga. Voilà, Kabose Bulembi mbwaka. Navanda na ye, nayebi bisika aza, azoyoka goût. Baimmortalize ye, otavandi mpe nayebi, ah, Patrick Beckham wumela. Nayebisi yo, nga nde nayebeli ye bisika vandi, mpo nayebi na miniti bango oza mpena na ve na nga Igue la coiffe ikote. Napesi ye mpe bambote. Nayebi oyo baoloka mpena na rifin kota japonais. Kabosa yemba danger na mboka oyo, mais Johnny Mbemba bayusi yango ekomi le ayemba danger na mboka oyo, mo teke créé mo eloko moko boye. Sotali, sotali tournage, scénario, disons na koloba scénario ya répétition na biso wana, lei atalaki sikoyo ke ah bon, Johnny Mbembe nakosala ndeni mpo bato balamuka, bacomprendre ke Johnny Mbembe abinisa mboka oyo. Ozocomprendre? Mpo bato omoni animation, animation, bato balinga bakende wana ndenge moko boye. Mais Mbembe soki azobwaka cri, Mbembe na babili wana bayebi, bave na biso bascram bayebi mpenza ke Mbembe animateur messager. Là c'est vrai. Ozocomprendre? Bayebi ke Johnny Mbembe animateur messager. Soki azobwaka, abwakaka bainsanités te, abwakaka message, bato bakocomprendre mpenza ke alobi boye, alobi boye. Sikole atali abi, ah, bato bakocomprendre te ke Johnny Mbembe aexiste nde te. Horizon tobule bule bule bule, tosala boye, tobanda awa, toya boye, toya boye, bato bacomprendre. So tali, landa na Mbembe soki azobwaka, landaka bacontre oyo le aosala. Aosala, voilà. Osanti mpena ye baosala question réponse. Ozo comprendre? Baosala mpena question réponse, baosolola. Ozo comprendre? Donc bisika ya président Kabosi aza, ayoki mpena goût. Même alekaki lekaki mpe ntango tolongwaki na ye, alekaki lekaki baorchestre wana, mais bato tu bazalaki na idée wana te osala makambo oyo. Mais soki ntango basali yango boye, omoi ezongisi na artiste na visibilité, esali lisusu bien. Bato bako: "Ah, ye nde moto abwaka." Obane ezongisi lisusu mwana mai na masolo. C'est ça. Na minute oyo tozosola boye, mbembe déjà, donc Masolo, me bato baokomelanga trop, ozwa surprise. Bazokomelanga trop banini, Johnny Mbembe, bazoluka sérieux, c'est-à-dire po tobete moto, baoluka ku numéro na o biso lisusu. Donc eza bongo. Osilika na ye te, ayoka kutu gu ndenge ya bongo, ayoka deya gu mpena abi mpena lei mpena, c'est bon, artiste nde boye. Voilà, c'est bien compris. Mais toa na problème moko ya bavisa. Tomoni Jet Set bacompliqué fort mpona bavisa. Je ne sais pas ce que bino bomata équipe complet, ndenge makambo yango ekomeleli. Eza deux orchestres différentes. Ah. Jet Set na Les Chanceux du Village. Donc complication oyo eza ya Jet Set ekoensame biso te, bachanceux. Ya biso bachanceux ezala te na bawarrior, ezala te, tu vois. Donc bango balai na makambo na bango, biso mpe tona makambo na biso. Soki biso bakopesa biso nombre de visa oyo producteur na patron na nga basololaki, etali kaka bango. Soki mpe ezalaki baréduire nombre, nga nayebi na nga te. Nga nayebi kaka libaya oyo naosalaka boulot, naorespecte caro na nga. Voilà. Est ce que salle ekotonda? Bobanga te, parce que ya sala monene okobeti liboso na Europe là, il faut Oyebi ke défaite Voilà. eza mpe bien. Oyebi ke eza mpe bien te. Eza bien, voilà. Soki mpe totondisi te, tobaisse les bras te. Toyebi ke nde eza, tosala effort na deuxième production, totondisa. Mais na confiance oyo biso moko toyebi ke peuple congolais, parce que concert oyo tozobeta eza te tozobeta mpona kaka biso bachanceux na ndenge bavillageois batiaka biso mpo wana bagaulois, bawarrior bani te. Eza mpenza makambo etali mboka, parce que tozonga mpenza eloko ya concert ya lipanda le 29 juin, le 30 juin, mbala moko, mpo tozala wana mpena tokofete na podium beka zéro ebetaka ba indépendance chacha. Bien bien, président, président bina file pembeni. Te, awa de ya la première partie déjà, si si asi na se na se ya podium. Naoki babi abengisi ba ex collègue na ye ya Villa No. Te, surprise ezali, surprise ezali. Tolinga sikoyo te todévoile dévoile. Nayoki boinvité même Acoustique Giza Match. Ye, ah, actualité eza te, actualité eza te. Aza mpena ya olimo mabe, nakomprenaka te. Ndeko na nga wana vraiment akenda wapi? Lui, c'est un frère à moi. Wana frère na musique. Masolo kobetelanga te. C'est un frère à moi. Ye komonelaka Jige. Jires Mulumbu Jige, ye ayebi so nabenge Jige kota aza aseki fort wana masa na ngai. Oza comprendre? Sikoyo nayebaka te akenda même numéro ne namonaka yango lisusu te, elekaka te. Donc nayebi te, voilà, mais on va voir. On va voir, elobi Horizon Solo Misapi Soin. Horizon Solo, sikoyo tokokabwana na yo te sans que bato bayoka misapi. Te, nalobi trop. C'est-à-dire misapi soin, c'est-à-dire faut toyoka ta, voilà. Ah, Johnny Mbembe, bina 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 na lingi eza loketo. Johnny Mbembe, ai. Horizon Solo Misapi Soin. Horizon Solo Misapi Soin yaka na poini curiosité kaka natuna. Bon, awa Patrick Bekam abenga yango fort, yaka nini? Misapi no eza propre, yaka nini? Bon, napesi lisusu président na nga merci. Voilà. Na surnom oyo e sobriquet oyo abakiselanga lisusu vraiment. Lelo kuna komi biso na oleka pino na horizon te komo bombama. D'abord nalingaka propriété na nzoto na nga moko et puis nde nazalaka boye so na obeta guitare omoni ete baguitariste mosusu so obeta oyo basinga ko ngai wana te ngai sikoyo so na obeta mpena na moko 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 oyoka bavide eza te banini donc koto na obeta oyo te sur la kofraka mpenza basinga na nga mpenza ke naobeta bilo senti mpenza ke oui donc propriété ya note propriété mpenza donc naosimba basinga na nga mpenza tante donc naza mpenza yango wana. Est ce que obetaka babiloko oyo toyokaka na bastudio yo moko? Tout nga nde na bo album histoire nabetango mobima yango monike na mérita voiture. Babetelanga te, babetelanga te, nga na directeur artistique polyvalent, nga abetaka solo, guitare accompagnement, basse, piano, simbaka mpe perki. Voilà. Nakomaka mpe nzembo mpo visa gratuit nzembo nzembo kutu toloba te parce que Horizon Solo toyebi just patron ya orchestre kala bongo. Tala sikoyo histoire Horizon Solo ya baacoustique dizamaya leader ya ba 3 jours eza bongo. Horizon Solo naleli père, c'est-à-dire tosepeli na boulot et puis sûr et certain okokende lisusu. Volonté ya Nzambe parce que nde nasalaka boulot na nga bien boye, rien n'empêche pour la mériter voyage. Et puis mpo nazala Horizon ezaka mpona voyage te, nga asalaka na boulot parce que boulot nde yango nde mpenza tata na mama yango nde esalaka ke nasima mwa 10 $, mwa 100 $, nasomba mwa basket, mwa nini. Mais voyage tomérita yango par rapport ya boulot nde ozosala et puis na baconduite. Nga nde naza boye, banda nakota na groupe na nazwa lettre ya blâme te, na nazwa nini boye te, nayaka répétition retard te, mais naa chef nayaka avant moko so naye retard. Et puis nalala lisolo moko natikala nango mauvais souvenir na Angola. Angola moko ya tout ouais, nakendaka kosomba biloko, nalekani embouteillage, bango kuna babenga engaka fameto, so engaka fameto na bosani wana mboka ba président Patou Gigal na banadine iPhone. Nayebi so ekanga ngai aire ya balance eleki prise ya Matadi na podium, nayebi so bazobenga bazobenga nayebi so elako na mikili baninga buleki lokwa na kini tala bazobenga sikoyo, nazoyesa bango nazoya embouteillage ya kosakana te, nayebi mpe sikoyo teke fo nazwa moto boye na balusa boye, donc fo na respecte kaka nde naza na kati ya taxi mpona koma kaka ti na nini na lia ya concert. Naya retard, nabukana te, oyebi ndenge naokota bato tu aye, nayabi natipa prise, nafukama mpo eza mosala, nafukama, nasenga mpe na prise limbisa nga, nakendaki wenze, nakenda osumba baplan banini boyeboye, etalaka abi non, eza problème te, c'est la famille, oza comprendre. Soki nayeke nayebi mpe boulot te, mais journée wana balingaka bazwinaka mpe ndongo moko boye, ayende mpe wana asaleni kaka osaleka asimbi nga na vandi mpo musique oyo biso tobetaka oyo ekendaka bongo. Mais siko ngai kote kuta badanseuse oyoka nga ata lisolo te mpo baza ba aquarium. Basimbaka bango te, oye o mbongo moko ekotaki nga makambo etali nga kaka part na nga oyo nazwa ekoki mpo na nga. Nga part na nga eza kaka ke répétition eza, concert eza, voyage eza, émission eza, naza kaka bongo. Horizon Solo, est ce que okopesa bana ya Suisse, okobenga bango baya concert, soit okopesa bango message moko eza très fort mpo bamotivation ezala, babillet, bamambo ebele ebele? Mikolo mpena naotambola mpena na liste lokola mboka na biso le roi de la forêt na stade de Martyr, donc nazobuka na route. Bon. Nde na boye naopesa d'abord merci na bato to baosomba babillet na bango lokola Tom Smart ya Franc Rouge, Diesila Gole na Belgique, staff BCBG na Saint-Étienne, Pat Dr Alain, Général Dadou Kanyama, Prince Bagwe, Elder GPS, Seda Blackman et JD Issa. Maître Eli Aron de Prouva, Dada Shabani Djogo, Maman Leti Malunga, vraiment merci na oyo nyonso osala mpona Horizon. JR Sarkozy Djogo, ya Davin Tululu, Papa Versas na Bruxelles, ye asombi mpenza 20 billets ya ba catégorie ya 70 euros. Donc nazoyebisa oyo ya Davin Tululu, Papa Versas, merci pour tout. Restaurant Mama Nasi, service na Genève. Yasmine Base Solide, Dazoflex na Bruxelles, merci vraiment de bosomba billet, baze ebele, Bénédicte Kindu na Suisse, Kiala Fernando Mara, Rodriguez Kanza, Elot Mopia na Bruxelles, Papa Yoyo na Bruxelles, Claude Tongo, vie privée, et puis boss, aza moko na kati ya Bruxelles wana oyo asimbi mpenza Suisse, pardon, Claude Mabanzo Mbongo contre Mbongo, ye mpenza patron akangi mpenza Suisse mobimba. Claude Mabanzo Mbongo contre Mbongo. Claude Mabanzo Mbongo. Mbongo contre Mbongo. Mbongo contre Mbongo. Yala misi ye nyonso elekaka na euro. Vraiment. Napesi susu bambote ebele pa Glody Makengo, honorable Eliezer Makuba, Marcelo Kavanda ya Linda Kitata, Papi Ndombe J3, J3 ya Ndombe. Ah, na leli. Die Kitomi l'explorateur, Trésor Mbusi, Junior Belgado ya Horta Fololo, Yams Diamano, merci vraiment na ba billet ne bozosomba, ADG Ngeleka, président ba chance tout ya Moamba, mon vieux Jimmy Likai, Impact Biba, nabosani te le président planétaire Vincent Badibanga 120. Eric Bita, Pichu Masobo, mon vieux, Eric Léon Bita, Manaja, Solo Lara, Eric Lukao. Bita. Napesi Eric susu Bita. bambote ebele pa le président Djibril Ndombe Casimiro, Youssouf Mavakala, ba chance tout partout dans le monde. Ba oyo nyonso bazali na Bruxelles. Ouais, bambote ebele susu c'est pas Eric Bita, mon frère ami, donc yo yebi coloniser pena mamutu. Nabosani te mauvais Pichu Masobo, chef d'entreprise. Naomona bongo lisusu mauvais Léon Manager Lukao. Babi ye penda très mystique, grand mécène depuis ya raté. Napesi na Angola les boss Djibril Ndombe Casimiro, Youssouf Mavakala, CG Sebou les Poites. Nabosani te Oliver Akiala mokonzi ya Toulouse, Liverpool Munduki Masasi to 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 Nick Cheta grand esprit Kolo Likambo Nzunga ma famille gérer ba faire Gires Peugeot, bambote ebele baza vraiment ebele ba chance tout partout dans le monde. Gara Balo napesi bambote, Tumbe napesi bambote ebele pa petit frère na ngai Keshi Cashman, baza vraiment ebele, baza ebele, baza ebele. Donc bazwa mpena ntango osomba ba billet parce que ba surprise ezali. Voilà. Okay. Voilà, nous sommes arrivés presque à la fin. Tokokata émission te sans tosaluer baoyo ya biso basoutenaka émission jour J chez Ken na Kosaleka télévision. Topesi mbote bongo na Gracien Katoto, Katoto ya ba Gracien, c'est-à-dire la tête bien fait. Gracien Katoto, topesi yo mbote. Na abonné na biso le plus fidèle Lingston Okite Okitengadi. Topesi yo mbote maître, maître Lingston Okitengadi. Rifine la patronne depuis Allemagne, topesi yo mbote, bonne guérison na yo. Gilles Mangala, Gilles Bomasi ya Massa nanga, Rachel Ilanga mon assistante, kala mingi te bozwa ye na plateau. Rachel Ilanga, ça dit mwana mongala osala boulot bien ndenge ezalaka kaka. Cédric Djuma, tonton Cédric, topesi yo mbote depuis Yolo. Na Shura Siana, tobosani yo te. Bango nde bapesi biso goût ya télé, kosala ba aventure te. Topesi mbote na Glory Djibonge, le cameraman ta filma film à Jésus. Topesi mbote bongo na ingénieur 15 Basele. Ingénieur 15 Basele. Nos abonnés et puis bao nanu bokutana na biso lelo na nzela ya téléphone na bino, bo s'abonner toujours na chaîne na biso Kosaleka télévision pour nous toujours connecté. Et puis tokokutana mbala nsima soki Nzambe azongi te, tolandi tikeli bino Horizon solo boyoka ye. Voilà. Ingénieur 15 Basile. Ingénieur 15 Basile. Ingénieur 15 Basile.